Ouais, bandeko bokoto bokoto tout cela moi moqué donc tout ça non a tongo donc ce que mon moni na yé donc na y a toujours ce qui a moni le mot que singeli qui na contribué pe na moi ma idée nanga on a zanango par rapport à la situation na outi komona par rapport à la situation na outi ko vivre bandeko bokoto bokoto bo partager merci ming na bandeko ya tout le la vie et pas ya et papi gen tout le bel la vie mais merci mingi na ninge na ibike ozwa ka ba émission merci mingi na Congo Flash na mi bozwa ka émission merci mingi na Tatiana Osango Riako merci mingi na Riako Tatiana Osango na pesi ombote la combattante donc la tigresse de la presse congolaise Tatiana Osango donc merci mingi na bande ko tout oba kozwa émission oyo pour na ko faire partager na Katia Fiti merci mingi na Bokoto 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 TV merci mingi na ingénieur Manongweni donc le directeur je ne sais pas de ce qui artistique je ne sais pas comment ingénieur technicien donc ingénieur technicien na biso ingénieur Manongweni merci na Bokoto TV bandeko tout onyo so bazo émission oyo en tout cas na les a ko toucher peuple na biso toza esengi ke toyako loba yango no senga bandeko na ngai oyo akoti a partager o partager ndeko na ngai partager avant na bandeko sala bien pour partager sala ezala moi bien bandeko bokoto to partager to solo la merci mingi na bandeko soki moi kombo ebimi nde na kozala na capacité ya kokwa otanga kombo na yo mais jusqu'à présent na zomona eloko ezo circuler te donc bokoto bo partager maneko to solo na makambo po moni ke parfois tous ceux qui s'abandonnent on a besoin que vous allez être conscient n'attendez pas au bout d'un combat où il y a des logos ni aux hommes Elka Alma merci mingi en tout cas Elbe Rela merci en tout cas n'attendez beaucoup tibo partager que c'est bien de konanga Elka Alan merci Elbe Rela merci beau partager mande konanga beau partager que ça l'a bien avant tout banda ko solo magamboka de temps en temps de plus en plus to yebisa kabino kende konangai soki ozo bunda oyebe loko ni ozo bundela oboni soki okufi oyeba kozi ni okufeli kunu tabala merci en tout cas kunu tabala merci en tout cas bandeko bo partager bandeko na tangi bakombo wana bo partager po bandeko mosusu ba beneficier quand même na information oyo to uti komona na ba media na biso senga ka mutu soko kufi okufeli eloko moko oyebi tina nini okufi kokufa lokola ntabate comprendre eta lokola biso lelo soki komeli biso po liwai komama pona mutu nyoso kokomela ngai kokomela mutu nyoso ce n'est pas dire ke ba okufi to leki bango te espérance mulanga na pesi ombote espé mulanga na pesi grâce pelinga Peyelinga, merci mingi grâce Peyelinga, espé mulanga na petit bandeko bo partager. Na ina no poto sulo mingi pona ndeko na biso o ya uti kotika biso kadiombo. Bandeko isenga kana vi liwa mutu moko pona ka liwate, mutu moko pona ka te circonstance nini na kufela ou bien pona ka te ngana nini na kufa na kana na guna nga ya liwa mutu moko pona ka zati. Me liwa yaka kana tango nango. Oyo nzambe alingi me biso moko pe bakolo vi toza na droit ko se protéger po liwa il faut eya selon volonté ya nzambe eya te na imbécilité na yo ignorance na yo liwa ebeti yo non bible yo bifo ko mi batela nzambe abatela yo me kozala stupidité omitika ka boye ozo yebate loko zo bundela liwa ti yo kozo ya bubuzo bakaka boye Mamoni, mes condoléances na famille na ndeko na biso oya otiko tika biso ka biombo. Mes condoléances parce que yake na ile suso, ake na ye déjà. Merci mingi grâce Pelinga, merci en tout cas. Na moni lobito zali mais par. Ko fait la cause moko bo. Eh ba ndeko na ngai bolimbisa ngai na zali banda réseau. Merci en tout cas. Bandeko, ko fait la cause moko oyo ata bato batikali, ba ebike ndeko na biso oyo. Lokola komanda eso ebi ke soki lelo nzambe a permettre ke nga liwa na ngai ye na ndenge moko oyo eza ya maladi te batutu bayeba ke liwa oyo komanda eso akufi po abane mbundira mabele liwa na ye eza liye na eloko wana
Ezate liwana ya mutu eko makotia confusion bazo yebate okufeli ndenge nini. Liwana yo ezalo ko eko mi lokola liwa ya ya nini ya sofsuri. Pourquoi les lamabe mbwa zo se retrouver te ndeke zo se retrouver te yango mona ndeko na biso oya tiki biso en tout cas esalinga pasi pona mona ke akufi na ebi circonstance akufi te mais na ndenge na landi bandeko oba meki ko expliquer apparemment akufi liwa moko brisque. Comme d'habitude, toi na Congo, et ça brisque, même Motsengo, a confié le brisque. Motsengo a en bonne santé. Jean Makanda, merci mingi de côté. Evan Zela, Jérémy, Evan Nzeka, Jérémy, merci en tout cas. Evan Nzeka, Jérémy, merci en tout cas. Beau partager. Amon. Lui, quand même, Moutouyo, ça a coupé. Toko pour na liwate. Mais, et ça, la balouan, Moussou, c'est toza, chico. Et quoi, pour s'aider, surtout réfléchir, et l'eau qu'on y n'est sali pour ne quoi, koufa. Koufa, loi avec cause. Tu es biqué, ne quoi, koufi, pour la cause, boy. Mais, loi, na yo, ezala na ba question, ezala na ba question, et belete, comme il okola, loi, ya, sauf souris. Bamboa, moi, ba, lela, ezate, ba, nani, ndeke moi, lela, ezate, kote, yo, nuni, donc, os, confusion, ezali. Confusion, c'est pourquoi, na zolo, ba, parabole, wana. Eza, par rapport, na, O bazo bunda inconsciemment azo bunda zo e batia zo bundisa nani nazo ya ko expliquer comment na moni la constater loi ndeko oyo ya kadiombo avant on a banda na ko ibisa bino ke bandeko na ngai ba oyo balanda ki biso na émission ya Fabrice FM le sage na pesi mbo ba oyo balanda ki biso na émission o to sala ki na Fabrice. Na ebisa gibino la fois passé que kala mingi te toko perdre pasteur moko ya munene. Monique Mosengo, un grand pasteur. Pasteur ezaka ndenge bino boyebeli ba muku na te pasteur ezaka moto aza berger oya kondisa ba troupe. Mosengo aza grand koleka presque ba pebele ya Congo. To te ko perdre. Direction na pesi ombote ndeko na ngai. Nzambe abatela. Je pense que zande kona biso ya soliste avec pas ya Werason nazamba pamba bafonga na même émission ya Fabrice na uti ko yebisa bino ke kala mingi te ba comédien ba okende na émission ya dimanche passé bande ko nazana nga prof nazana nga pasteur te mais nazana grâce moko boya ko mona makambo soki zoya pas même 5 jours 6 jours, parce que, pas même, le 5e jour, na ebisa bino ba comédien, eza ko touche bino kala mingi te bozo lela, ba comédien. Lelo, kadiombo akei. Na liwa moko o eza brisque. Na ebisa ki bino, tikali 2. Naza prophète a malerte. Mais naza prophète, oyo naza ko annonce, naza ko annonce, pona ba oyo baza inconscient liwe ko beta bino naza prophète de malerte mais naza messager ko pesa ka bino deja ba oyo baza inconscient liwe ko banda beta bino pa même 5 jours na bise ke ba comédie mama ya munene akokende mikolo ezo ya bokoye bango ke nzambe itiliza kaka ba pa ba pasteur na bino lokuta wana te kala mingi te na moni deja bande ko musuba ko mobenga nga balobi papa oza prophète ozolo baka ya solo na sengi pe bino ba dim na bino na ba offrande te o ne ba pasteur mosusu akome afandi kaka boye na zalo ba prof ba prophète na bino ana na ba pasteur na bino lokuta alinga ko alingi sino no muto asimbi mande fo sali boye pa intimide bino po alo ba bomo na kima kambolo ba za solo ngai za bongo te te mana na grâce nanga particulier so na zolo ba na ebike na izai loko na sentir ke lobango nazo sepela na liwa ande kote parce que nazo ya ko expliquer liwa na ye akomo comprendre ke akufi liwa ya buzoba liwa na ye ete abande ko mususu na lobi bien mes condoléances na famille na ye na présenté ba condoléances na famille na ye mais na tango kote na monde politique ozoye bate soko zo bundela nini ozo bundela nani okokufa liwa ya buzoba. C'est là où on a l'obligation de kufi liwa ya buzoba.
parce que apparemment akufi na maladie. Monde wana toyebi ke ekomi monde ba champion ya poison na mboka wana. Ndeko na biso ces derniers temps toyebeli ngai na ebeli na identité ya comédien. Mais comme Congo eza ko pesa congolais tout na droit pour le moment tozo senga pe ezala bongo ya kotelema pona mboka na ye mais ba mosusu ba telemeli nde ko soutenir ba leader na bango ba leader tribal provincial baza ko telema pona mabelete nde kona biso Kadiombo ces derniers temps a telema ki vraiment il était présent Frank Sadik. Merci mingi na place aux Alina. Je pense na Guinée hein, appelé sur mon Franck. Ces derniers temps Kadiombo a tellement qui vraiment batutu ba monnaie que Kadiombo était présent aux médias pour na ko défendre Félix. Mais ba ndeko comment okoki ko défendre eloko na ite ya ba congolais tout. Mais défendre Félix. Osa ko attaquer ba étranger. Mais eza buzoba okimi mbula na kati ya ebale. Eza buzoba bande ko nangai. Ani bolemo, merci en tout cas Franck, beau partager. Ani bolemo, beau partager en tout cas pour to solo la bien en tout cas bande ko nangai. Eza buzoba o Kadiombo abande ko sala. Liwa o ebeti abelite. Abelite eza baliwa moko to mesani na ngo siko ya baliwa brisque. Baliwa o to mesani ko mona na kati ya IDPS. Na ebite soki liwa ya Kadiombo pe bakoloba ke eza COVID. Je ne pense pas. Te ba kolobake eza COVID. Eza baliwa tomesani yango na Congo. Baliwa brisque. Ya ba poison. Ba oko saka COVID. Est-ce que Kadiombo pe ba kolobake eza COVID? Kadiombo abande ko bunda komba ya buzoba. Na zolo belanono po na liwa na ete paske mutu atiki biso. Et donc en tout cas, mes condoléances na famille na ye. Mais nazo lobelake bandeko obo tikali boza ko soutenir Félix boko kufa lokola banyama eza lokola oza ko attaquer mbula mais ozo kote la nini donc oza ko attiser mbula mais oza na mai eza eloko moko mbula na mai eza eloko moko eza lokola oza ko attaquer ngomba oza na mabele eza eloko moko Kadiombo abande ko attaquer ba Rwandais aza ko attaquer Katumbi. Mais azoye bateke Félix azana Kagame. Katumbi azana Kagame. Mais yoza ko attaquer ba étranger, ba Rouberwa, ba tutu wana mais ozana Félix. Et pourtant Félix azana Kagame bande ko bozo comprendre loko wana. Gloria Mulumu kia kiao. Merci en tout cas Libisaga Kombo là c'est un peu compliqué Gloria Félix Azana Rubero Félix Bandeko Félix Azana Museveni Félix Azana na Kagame Félix Azana Katumbi yo oza ko attaquer batwana mais entre temps oza ko soutenir Félix Bandeko na ebite soki bozo comprendre ndeko o lit na ezaki nini parce que aza ko soutenir Félix mais entre temps Félix Azana Kagame mais aza ko attaquer Kagame aza ko soutenir Félix entre temps Félix bazana Katumbi mais aza ko attaquer Katumbi aza ko soutenir Félix aza ko attaquer Museveni mais entre temps Félix azana Museveni bozo mona ke akufi buliwa ya buzoba oza ko attaquer ngando oza ko attaquer nini ngubu oza ko attaquer nguma na kati ya mai et pourtant bato na tuba vivre kana mai Angela Seka en tout cas merci partager Sunga bla Blas, partagez en tout cas, n'a évité son attendu en bien. Bon, partagez, bande, on a gagné. Ndeko na biso Kadiombo, akufi liwa ya buzoba. Oza ko bunda, ozo e bate, ozo bunde la nani. O tie nano tribalisme liboso, po azan ndeko na yo. Et pourtant, ndeko na yo, o yo zo soutenir wana. Ye mouto aza ko protege ba Rwande, azo protege ba étranger, aza ko protege ba Kenya, azo protege Katumbi, Félix. Lelo siko yo, nazo yo kake babayi bakiye akeke na biro na ye abimi kuna na ebitiso babwa ke lake poison na kati ya biro akufi liwa ya buzoba pourquoi parce que oza ko bundisa ba étranger oyo bazana muto yo zo soutenir osala ba émission ou attaquer ba tutu
pona Félix. Et pourtant Félix azali na batwana. Mais ndeko nanga na uti kolanda ndeko moko oyo aza kosala lo alo bela makambo ya ya Kadiombo. Alobi ke basali tango ayo ke moni azande ngwana bakomi osala ba cotisation. Ba 5 millions zola tama ba sac ya ba 85 millions o luka cotisation po o bima libanda. Pourquoi muto oyo Félix oyo soutenaka? Comment atie mbongo te po ba évacuer mbango mbango comme na hôpital na Congo to mesana ke eh po ozo soin ya bien il faut qu'aba évacuer na Congo ozo soin ya bien te po tozana ba médecin ya bien te tozana ba hôpital ya bien te lokuta tozana ba médecin ya bien mais bozo tia bango na ba condition ya bien te ba matériel les ate mais na yoki na lobi ba twana ba kwande ko cotiser po na Kadiombo ba bimisa libanda. Mais comment ça se fait Kadiombo a soutenu ka Félix na mwasi na ye na bango bakoki ko tia mbongo mbango mbango te po ba misande kwana akende kozwa ba soins appropriés o ezaka ngubu place au crocodile azali me balie yo po bango nyoso ba vivre na ibale ndeko na biso Kadiombo kufili wa ya buzoba azobundela mutu azobundela mutu azobundela mabele te parce que soki azaki kobunda mabele te abando bunda mabele ba turukola biso alingaki atake biso te azobundela Félix Félix mutu Félix ba na ndeko boli misanga na yebite soki na comprendre la raison de la raison na ngai za mabe. Félix azana batwana ye fe, ye azako a critiquer bango mais entre temps Félix azo bande ko ibata ide pesse. Oko kene na limete yo kine ba finga kakagame. Omo na ne ba critiquer Katumbi. Omo na ne ba critiquer ka ba Muruberwa mais Félix azo démontrer bango clairement ke ezaka na batwana. Ozo mona teke ba tulokola Kadiombo ko faliwa moko ya Kibolole. Akufiliwa ya Kibolole. Nazako se pena na liwana yete. Me nazande koloba akufi liwa ya Kibolole ayebi bien ke Félix azana Kagame. Kagame egala Katumbi. Me yo zwita ya kuatake Katumbi, ya kuatake Kagame, ya kuatake Ruberwa. Entre ta mutu o yo zo souteniriye azana batuana bandeko nangai. Boye bisangai, siko tokoloba nini. Kadiombo zangi maele, azana maele te. Asi akufi toko jije yete. Metoza koloba position na ye. Oya zaki nango bande konangai. Eza parmi babiloko oyo. Parce que abela kite. Abela kite. Eza ka nengi baliwa otomesani nango na Congo. Eza ka mutakoti boye nanda kwa bimi. Ah. Mosengo. Akelega ko servir boye. Asali mes. Azongi. Akufi. Eza baliwa o ba memeli biso na Congo. Express. Bailiwa mo express. Osakali ka batiyo lo envelope okeyi. Bandeko bino bato bo mes oyo bino bozako atakaka e Katumbi bozako atake Kagame bozako atake soki boza maele te boko kufa liwa ya buzoba parce que Katumbi egala Félix Félix c'est ça Kagame Kagame egala Katumbi komiko sateke naza ko servir Fenin Félix Félix a se pelana ngai po naza ko atake Kagame asia yebiso ke c'est mon frère kiko bimisa mbongo te po ba évacuer Kadiombo. Et pourquoi chaque fois que mutu abeli il faut qu'aba évacuer pourquoi na Congo tozangi ba médecin qualité bazali na mboka wana mais bolingi ko tia ba moyen te pona ko bongisa ba hôpital bolingi ko tia ba moyen te pona ko futa bango bien te boza obligé après place ko kende peut-être que en Afrique du Sud ko kende kuta médecin ko sanye kuna un congolais ki me pa na ye. Pourquoi mboka wana bo memi yango bo ndimi toza sous occupation bande kona biso ya IDPS baza ko soutenir occupation en combattant encore occupation soutenir Félix ezaki bolole baza ko soutenir Félix mais baza ko attaquer Nin Ruberwa baza ko attaquer Kagame mais boza malade te bande kona boza malade bande kona ngai boza malade ndeko oya kufika Kadiombo. Oya zana mutu afana no a réfléchir. Ndeko wana akufi liwa ya maladite. Akufi liwa ya oya eza politique. Ba attaque na politique. Aza ku attaque. Parce que mboka eza okipe. Aza ku attaque ba okipa. Tous les Katumbi. Les Félix tout ça. Ba aza bato ba zana kati ya système occupation. Akei. Yo mutu fandele musala na yo ku attaque Kagame. Oza kukumi sa Félix. Oza bolole. Félix a sa montré, a sa démontré, bino na ba forme et tout. Ke yena Kagame waza mutu moko.
Asa démontré bino na ke yena katumba za moto moko. Mais pourquoi qu'on s'aventurier qu'on sala lit na yo ozo soutenir moto oyo azana occupation moto oyo nyoso bozo sala wana eza pona Kagame. Ndeko wana tiki biso. Un fanatique. Akufi liwa ya buzoba bande konanga na zolo bakete na sepeli na liwa na ete na sepeli na ngote. Mais eza kolobela ba o batikali lokola o mosusu ni lushima njate bosembe na o mosusu akomi na ilongi lokola Felix ki soki dili soki nani bota na yebie bozo ilongi na ina Felix bakomi lokola ya na leki fanatisme eleki elati na ilongi boza kofingaka occupation o ba Rwanda ba bima o na esi kuna bitumba ezali ba Rwanda ba koti me boza na Felix. Bande konangai, Félix a kosili sa bande konaye tout. Petit nanga don. Eh bon, nani, li passa. Mbo, na pesi yomboti. Olivier Matende, merci de mingi de konangai. Sala kam sala kitoko makasi de konangai. Nzabe a pambolote. Félix a kosili sa bino. Il dit bino ke. Naza prophète. Na yvise ke pasteur amune na okende. Na o repete ango. Monsengo a outi okende. Na message na outi kopesa dimanche passé. Écoute à qui lundi, lundi passé. Les gens qui viennent au Québec, comédien, trois, bah au Kenya, trois, pas même cinq jours qu'à Diombaké. Éticali deux, éticali deux comédiens, na maman moko, maman penza maman. Na wewe mona ki batu mususu, iba kumbotanga batu mususu. Ngai batimsi singa kombote. Mais na ebike mama moko azo kende mama penda tant walobi mama oyo bolela etikali de comédien na ebise baza 3 o bazo kende 5 jours après kadombake etikali 2 soki kadomba bande ko bela bolingolo baki oyebaki ki azo bela abelite dit amen etikali de comédien.